Boya. Boni bino. Bana Tchalungu. Bien. Ah. Oh, bois ton cara photo. Ah. Vous avez besoin de récréation. Vous avez quitté dans le après tout ce matin, photo dans la match. Je ne vais pas mettre à balle. Oui, tu as joueur à balle amitié. Oui. Une école. École Nabino. Ah. Bon, tout le monde est dans Nabino Bakaye. Oui. Namoni boza Bakaye malonga te. Tout le monde est dans Nabino do Bakaye. Oyoki. Oui. Nabino do Bakaye. Bosaka mayele fotanga. Avenir ya mboka na biso eza na maboko na bino jeunesse. Yango fo botanga bolinga classe mingi. Boyoki? Oui. Oyo na bino cadeau Bakaye na babiki. Oui. Boyoki hein? Oui. Bon malamu. Oui. Azofuta mbali musika. Ah non, ça prend mon gars qui tout quoi. Non, ça prend mon gars bien. Et puis, Nzela ou Angomba, tout ça, c'est Nzela. Tu vas mata alors, nous on a des salés, moi je fais. Koko na biso, Koko Yarako, Koko na biso, tu la biso ma délai ça 5. Oh, tout ça ma cause. Mais Bakabola la lignée la biso. On a ma belle saï, Koko la biso avec moi la biso. Il y a qui na makungulenge. Tant qu'il y a qui na makungulenge, mais a commis à la na babande qu'on a été. Après qui dit la biso na makungulenge. C'est le match ça. Vous Tchal contre KIVM. Après on refond l'équipe monsieur qui part. Tala, Koko, il faut élargir Viliti. Il faut éco-matiquer, s'allonger. Bâtir dans le cadre, bateau de Tongabanda, quoi. Vous comprenez? Bateau de Tongabanda, quoi. Toujours dans votre house. Tala, quand tu mets dans la chaîne, il y a fruit, pour la contraire, on a un parlement pour le savon. On a un système à Cambo, on a un jour. À 100 mètres, toujours au talent, on va y aller. C'est beau, bien préparé. Et donc, mais tout ça là mbongo. Koko mtana père écoutez le père moi ne écoutez là. Bismillah tulia kango. Te yo charger ma bilanga. Ah te to comme na mbongo café. Moni donc ngana mbongo. Te yo sa mutama yamba. Voilà comme tout ça m'a souté et si koko nanga. Parce que j'attends au ngai café na biso. Oyoki batu bazali. Bazo soma café na biso. Osomo batu bazali. Bazo soma café. Café ozani arabica toni. Robusta. Ya makasi. Robusta. Oh.
Bon, et ça combien d'hectares il y a café de ça? Non, c'est quand même un petit, mais mon dame pour qu'il y ait. Combien tout ça? Il y a 14. Et si du tobon. On est là. Tobon sans là. Oh. Coco René. Naïe. Coco Naïe. Coco Naïe. Nayoki déjà mali etelemi na nzoto koko nazoya na ntamba na makasi tomela koko mais croix oyo fo elongwa croix oyo ezolongwa mpo olobaki nasalelo tombo na kosala mais croix oyo ezolongwa oyoki koko croix oyo ezolongwa ekolongwa nyonso naosola koko pable bango fo croix elongwa croix eza ya biso te oyo eza croix rose croix il faut elongwa oyoki nazoya nazoya kopesa ntamba na makasi nazosala na visite ntango ekoki fo mboka na soki ene liboso yo olingaka toujours honneur no ezotelema kumwabwala na bino na ngungi sikoyo makambo kitoko ekozala ezala mpo tozala pepele te bokozala pepele eloko na kosala avant nakende na kosala recensement recensement ya bato nyonso bazovanda awa parce que faut totombola village il faut nayeba bato nanga baza boni awa ozoyoka makambo malamu ekozala tozosala mpe bureau na biso bureau ya coutumier esika makambo nyonso tokobanda kosala soki tokoki te tobengi secteur soki secteur akoki te toke likolo oyoki ngai naza ndeko na bino ale yaka ngai naza ya bino naza motu mosusu te tozodevelope mboka na biso boyoki malamu opesanga mbote bino bachaine awa fo totonga tozobonokende su classe na kaivemba te fo totonga ekole awa oyoki tozobanda me baprojet ya kotonga me baekole bino fo tosala bino mosala omoni koko aza kuna bokoyede ye mpona kokata bazambe esika na koloba awa nde tokotonga mwa ekole na biso oyoki oyoki komatch eza lelo bonga mokende obeta basi tozoya yali bino bunji donc totambola niveau zamba oyo eza mabele ya mokoto donc ezosenga totambola na zamba toverifie toyeba ti misala ekobana makambo nyonso eza banzela oyo ekobunga tolingi changement ekota na mboka na biso fo bato bachange bagene babunga bachange misala eya bakafe na biso ezonga makambo biso banosala na kala bakoko so bavivaka nango ifo ezonga fo tozala bien po tokovivre tozala biloko na biso tokufaka nza tomonaka pasi alo naboyi biloko wana nalingi keba bilamba eza kuna nalingi makambo echange bagene bachange epuis ebonga domitu bagene oyo kozala makadame ekozala makadame yasu boye te kozala makadame bavoiture ezoya bajipe ezoya makambo fo ebonga parce que toboyi ke makambo ezongaka nsima bokoko na biso fo ezonga lolenge ebandaki na kala yango fo ezonga yango ozomona totomboli mabele totomboli bangunza mpo totomboli mpe bukoko mpo bukoko yango nde bunzambe oyo bakoko biso batikela biso donc tokoboya yango te vraiment pepele chikitu mayo mbisheli mais bobo travailler yango te azaka pembeni aza awa koko yoko aza awa koko yoko aza awa koko mbalo aza kuna koko yoko awa ti awa nde koko yoko yaye nde tozobanda kosala yaye nde tozobanda kosala te koko yoko awa ozoyeba ti awa te koko yoko awa koko mbalo na koko umba kuna cimetière naye o mutu mosusu omoni eloko bajene baosala naza na besoin bakata matiti oyo nyonso cimetière erespire ozomona e chaque tombeau tozotya nzete totelemisa po ezala référence ebunga te
neti awawa tobanda tombo ya koko yoko mama na bango tu komona ezaki nani kuna ngana yebi te wala foto tuna ka bibliothèque okay yoko kaka mutu na yebi maleka mazaku wapi koko maleka maleka na yebi te wala ka koko capable ya la bibliothèque bana yebi yoko yoko nda za awa nko to telemaki na koko Pablo telemaki awa koko yoko sazotika mbongo pa koko Pablo ba wando sala cimetière no to zonga suna koko Pablo awa azobanda kobeta ba brique ba bana kobongisa cimetière na yo pe bino nyonso boza awa to kata ba matiti po cimetière to zo tonga ngo kobongisa cimetière za kobongisa ville mobile bah tamiser. Oui. Nani noko. Chalu ni mwana kaka. Ngala mwana kaka kuyoka ni ko discuter. Mwana kaka ko sala mboka. Baba ndio wangu chalu nguzi. Lekani mbala moko. Mai utu ma. Mai. Njela. Musika. Ke. Filmer au départ. Pour la forage. C'est que ça m'a belé. ezokuta na se ya mabele ezobima ti eye awa après ezokende donc eza mai moko vraiment ya source donc eza mai ya source donc soki ezobima soki eza vrai mai donc eza vrai mai donc ezaka nde ya koprotege yango kobongisa yango nyonso misala oyo fo esalema po ezala bien protégé moto nyonso akoya atali mai ameli aza à l'aise ezala so ya kofunga boye te tokotimola awa totongi yango tobongisi yango moni ndenge ezobima na se kuna yango wana ezobima vraiment na se mpenza yango wana ezala ndenge ya propre
atindele bilo mbote kuti atindele bilo mbote nazometa na tupo tozomata tokende tolance compétition wela tuma nkango muriadi zenga ayikitwa zizi kambumanga belana omonde tokomi ndambu nga kuna komai na 3h30 ezalaki facilité bon ndenge esengelaki esalama cérémonie lelo ndenge tosololi na bakonzi ekosalama lobi kasi lelo toza na événement ya match il faut ebetama Kaivemba contre Tchalungunzi esoki ebetama kuna na secteur leta mpe bakonzi baya bakota mpo lobi tosala événement oyo ebongisami esalama mais toyokanaki bosala baéquipe est ce que bosalaki équipe yango donc tozokende na bino mpo bozwa mpe baballon na bavarese na bino boyokisanga soni te bana Kaivemba bazokana bino donc ya kosakana te nga na okotelaka bino mpo bino ya ngai donc il faut bogagner Kaivemba kuna donc il faut bogagner bango ata 7-0 bango ata 7-0 mpo mama fumwa bwala kuna na Kaivemba ye pa lobi faut bagagner bino donc yango wana mpe na kosenga na bino sabino bisika mosusu mpe fo bawanda kokata mpe matiti mpo tosala mpe stade ya biso awa tokoki kaka kokende obeta bale kuna te mais awa mpe toza na mabele oyo tokoki kotonga mpe terre tozoyoka donc nakolakisa mpona bandaki kotambola tozotalatala ndenge village ezaleli bisika ezali mpe soki toza na volonté tokoki kotonga mpe terrain na biso nakolakisa bino esika bokotyango nakosepela namona botindeli nga bafoto obongisa esika wana mwana ya kipata akokende na balo na varise abata kipata mpe ti bakote nyonso ya ekipe kosalama yopa yango nde tokobana kobimisa ekendaka kosala bamatch na bavita solingi toza mpe na bajoueur biso minene eza boye te sikoyo nde nalobelaki bino tokomi na ntango ya sika tokozala mabele moko boye te oyo soki moto abeli fo bamemi na moto
Si à comment ma congolais tout na le ma matangomba au point que le temps na kaivela. Est-ce que deux ans est-ce que de ça récolter? Ça c'est ça. Alors, ce qu'il faut tout ça là. Mutu nyonso faut à s'impliquer dans le développement na kati ya mboka. Eza lokola mboka kala ndenge makoko batongaki eloko asika ezalaka te. Eza bien te. Pasi ebendaka motema mabe pa ya bato. Ntango abondance ezali moto akokipe na mpo nyonso aza nango. Tozwa kuna nzela na ngunzi tokoti tala bapamplemousse. Omoni oyo so toza na bilanga oyo tokocrée me mosala na kobetela mino lisolo na poto tozalaka ere ya récolte tokendaka mosala tosalaka mosala oyo ya kokata bilanga eza mosala moko efutaka mbongo ebele bato nyonso bakendaka mona kokata tomate pamplemousse bakei biso tokendaka ngo totalaka déjà ere récolte ezalaka bato nyonso bakei oyo yango mona kozala motu na poto ozobenga ozozwa ete mosoki na village moko wana akei kokata bilanga mpo bafuta yango par jour. Mais rien que ça, tu vois que ça la bilanga ya monene kaka nde na moni wana ba pamplemousse o to bimisi to kepe to tekeli bralima to tekeli livra vous êtes kawo ambongo wana eso futa bato awa mboka nyonso ekolaka na musala. Première richesse ya mboka eza bato. Ozoka première richesse ya mboka eza bato. Et ça, on a diamant, on a deuxième richesse, il y a un mot qui est bilanga. Pour nous tous, on a un ça, ça a mais tu as ma billet qui te connaît ça. Si on a un et sika autobandi, nous tenons sur fois s'impliquer. Dans Moussala. Tant on a les cas qu'on a dans Gunzi, dans un son âme à Décobazawana, dans ça même, il y a un taux, tu aurais recensé ma gêne à Wawa. Ma jeune, il faut pas ça. Pour ceux qui ont une occupation, et puis ça va kanda. Alors tous les jeunes doivent s'impliquer dans le local Boussoro, bilanga. C'est important. Et qu'on développe biso. Et qu'on peut ça sur Mbongo. Mbongo biso to retourner avec plutôt. Mbongo biso to retourner avec code et qu'on a bilanga. Mais bilanga banel basalaka. Bat. Mbongo wana pe et qu'on permettre biso to tchabe école. Osomon même que sur le gouvernement aidé yo, il faut mon déjà oyo ba ça. Pour ceux qui pas gouvernement ba cause. Botan to na bilanga hectare ba pamplemousse. Mais toujours ça na ndingi ya kosala boy. Yango ka bozangi tche. Ba pesa ka na muto azana. So ozana muto ba pesa. Bozo ka? Alors, yango wana Chalungunzi eze loko moko. Yango pe toza peka l'équipe moko. Na lobaki yango même soué na ngai na oyo sabino moni ba na Cameroun pour ba mona oza un vrai Camerounais faut tonga la village. Na Nigeria pour ba mona oza un vrai Nigérien il faut tonga wapi na village. Donc il faut même ba joueur na biso soué na nga un jour ba beta à l'étranger. Tant qu'il y a à l'étranger, il faut 30% à verser pour l'intérêt à village. Mais oui, bon, pour le village, je me dis que je suis un bosso. Parce que je suis le village. Il faut que je le village quelque chose. Alors, tant que ça, pour habiter, il y a 30%, les autres, il y a un tracteur. Et il y a aussi un zéla. Tant que tout, dans la zone de zéla, il y a un balou qui est dans zéla pour zéler ça. Na baluki faut na baluki na nzela na mutuka rétroviseur dans la nuance au côté gauche bukani ozo mutuka na kutu eza na fuite côté mafuta il faut ba bomisa mo pona zomba bozo parce que eza le quoi toza na ba génité on nzela wana ceux doza bien organisé attends to che goudronté mais mutuka ko leka. Et on a le bac cette fois-ci, on a roya, mais c'est qu'il faut m'avoir là, il y a ma congolais. L'habitat on a roya dans l'hôtel Mananoa, bah non quoi en to baye kuna, to kangi dans le bagel, bah c'est là à 5 km en zela, bazo bongisa, bah biso mon photo sala, so biso mon to salité, mouton sel, sa biso,
bozoka bakoko batikeli biso mabele oyo entre mabele na nina tuna une question so balobi o na mabele na ebembe okopona nani po ebembe so bozangi mabele okokunde wana donc il faut d'abord mabele na biso ozomona nga natiki bino te nalobaki na kobanda koyaka naloya après bonomona mpe naye nasali une semaine à la vandi mais ce so nasali na olala wana nalapa ndoko anto bokotongela ngai ndako naolakisa bino esika surtout bajeune équipe ya chalungunzi naolakisa bino esika fo otongela ngai ndako bokata matiti esika botongela ngai ndako botongela ngai bureau mpo songo na ye navandi na bino ata 2 semaines ata 1 mois mpo naza na ndako te nakofana mpe pa ndoko Michel te nakofana mpe pa poko pa abdo te nalingi te pa motu moko te déjà nakoli naza chef fo navanda esika nanga moko mais pa poko nanga mpe nakovanda te siko bino eloko nga nasengi na bino kaka mibale bokosalela nga bokatela nga esika na olakisa bino bobanda totongelaka kaka ndako nanga nga natie bamoyen na bino bozotongelanga ndako botonga stade na bino toyokani donc sikoyo naye kozwa bino mpo tomata kuna likolo tokende kobanda événement na biso ya match ekobetama lelo naza na besoin namona bajoueur na ngai ya Chalu Ngonzi so mpe motuni ezali botuni tosololi oyo nazopesa ndoko te eza bavarese na tanda eza bavarese na tanda mpo eza kaka symbole tobandi likambo yango sika ya minene so ezoya yango naki na besoin me bopesa banumero basapatu na bino parce que joueur abetaka na botine il faut chaussette mpo eza na moto azoyela bino bavarese mosusu joueur azalaka na varese moko te mpo soki wana ebebi fo ezala ebele ozomona donc nakozala besoin donc fo opesanga liste ya yo lokolobi oza mokonzi ya bajoueur yo capitaine ok donc okopesanga liste ya bajoueur na biso ya Chalu Ngonzi opesi na banumero ya botine tout ça po lobi ntango tozo se déplacer koza na botine na bino koza bien ozomona parce que moni foot edéveloppaka mboka foot mpe esalaka bato bayeba mboka wana oyo bayeba yango nini na bavrai joueur babimaka wana po moni soko balobi Cristiano Ronaldo moto amoni Portugal so balobi motu bamoni mboka boye donc kaka na motu moko oyo akobima par bino ekosalaki bayeba Chalu Ngonzi po à chaque fois ndotuna outi wapi ondolobela village na ye ozomona ezali kozala honneur ya biso nyonso voilà soki na yo tike koko na yo aza na Chalu na ye nayokaki likambo moko yo ozotonga mwa ndako na yo olala na bandako bato mosusu te eske likambo wana langue na ngai ezala aosola nde na moto na bino toyoki toyo ozotonga ndako wana biso nde bakoko na yo fo tozala si tomona oyoki bien te o bino ndenge ifo botongelanga kasi bon nangi natuna bino botuna chef nini nango azangaka bureau chef nini nango oyo azali chef azanga na bureau azalaka te siko nga chef na bino nazangi bureau omoni bakoli tunanga bachef so nakotala bango nyonso bazala babiro na bango na drapeau na bango siko nga naza na biro merci beaucoup kasi yango wana nalobi nakolakisa bino esika mpo bino botongela nga biro na esika soki nakomi ya kolala omoni naye na bapayati banzenza bayeki quand même esika mpe akoyamba bango ezala te uti en plaire parmi bamboka nyonso eza mais na lelo ngunji ekomi zamba yango nde tozoyebisa yo lokola ozwi pouvoir inise mboka na yo bongisa mboka
telemele yango ezala nouveau ngunji en avant ezala nouveau ngunji en avant po mboka ebebi na comportement il faut ozala na bomoko ya ko protéger population biso nyonso bakoko na yo tozalaka na valeur te epa na bino bakoko na biso parole ezalaka te yango nde biso nyonso topanjana na lelo banda ozwaka pouvoir ozongisa matondo mingi epai ya nkolo po toyebi lokolo oza jeune okotonga mboka koinise mboka mboka na biso ezali mboka ebotemelaka bato oyo batangaka bamarin babima na mboka oyo badirecteur de finance babima na mboka na biso me mboka eza kaka ya kokufa yo lokolo ozwi pouvoir entange famille na yo botisa mboka mema mboka liboso biso nyonso totonga na mboka oyo bakoko na biso batika koko abingali chombe azalaka mama fumu yende asali ke yoza Vernike umba dikonde ndeko ya abingali chombe bangonde wana mutu na ngai te benda bakoko na yo solola na ba jeune ya mboka tala mboka ekoma isolé ndana zaka na souci soki na uti boma na ye esika ya kotambola eza te a part ba mboka mosusu biso moko na kati ya mboka place ya kokende po solola eza te yango nde tozopesa yo rapport ke mboka na yo oyo ozwili pouvoir ezali nde ngunji koko Pablo yende awuti mokonzi ya ngunji yo ngunji alors sangisa biso benda biso oto tonga mboka etika bakoko na lelo soki bakoko na biso ba Joseph Mbalu wana babimi bakolela yangonde yo lokola pouvoir zala na mentalité ya kobotisa mboka ndenge bakoko na biso batike esika ya kosalela nete bazamba ezotekama me biso tobotama na kati ya mboka tozozanga esika ya kosala meme 100 mètres carrés tozala makasi na lelo bamadeso ezokatama po bato batonga me basi oyo baza na kati ya ngunji bazozanga esika ya kolona madeso me bamboka mosusu bazozwa esika ya kolona na mabele oyo etika bakoko na biso ezopesa biso kanda makasi tala population ya ngunji soko tangi awa toza biso mokomisa bango nyonso bavandi na bango okanda ezosala biso sino yango wana rapport nga na telemile awa ya kopesa nayoki makambo lobi makambo oyo lobi yango toyokana makelele makambo oyo lobi yango eza na makanisi mpe na motema na nga bon omoni nalongo d'abord chapeau na nga naza na 50 ans te naza na 60 ans te naza jeune un jeune courageux yanki ya kosakana te nga naza chef kaka te ya kobatela mabele na population te naza chef oyo aodéveloppe mpe mabele ozomona bavision na nga naa na besoin ya université na mabele ya bakoko na nga bahôpitaux ya minene omoni ntango na ye nakoti kuna nanuso na bandeko bafandi kuna naotoyebisa ndeko mona bi il faut na identifier bato oyo bazovanda na mabele na nga siko tokotya organisation na fonctionnement na kati ya village esika nyonso bato bafandaka mibeko ezalaka bakokota te na mabele na biso motu moko oti quelque part toyebi te akomi olona pondu yo mokolo mabele oza na 3 wana te eza non sens d'abord
et ça d'abord bino bakolo mabele il faut bénéficier na mabele na bino chef azawana aza muto azoko réguler et vendre li ya bato na ndenge ya kimia PSN chef azawana azobatela mabele azobatela pe bato chef azawana pour mabele na ye ekende liboso poso mabele na ye ekende liboso eza publicité na ye pour asalaki mosala donc de bongo te to solo la kasiti to solo journée na ngazaki na otambola na zotala te o komanga na ko diriger mabele na ye bien moté ce que banda qu'est-ce que souki il faut na ye bango tant na yaki banda butu na ndo sona ba koko kuna na sona koko Pablo doyer ozomo aye bisanga wa ko pe ko bisanga après ça m'a fait mailler là ça m'a tala butala na sona na mikolo nyoso ngala yaka mwana buki après na mikolo na donc il faut bakolo oyo baza liboso na nga bapesa nga mpe mayele bayebisa nga tala awa tala awa tala awa sikoyo mayele wana na makanisi na nga na kosangisa yango mpo biso tokende liboso oyo lobi yango eza na mitema oyo lobi yango nga na kokanisa nga aza pragmatique nakoya te oyebi nayebisa bino jamais nga nakokufa nzala naza ngale omoni chef lokalambani mwana makaba moto abenda nga bato apesa nga conseil po afongoli nga secret mabele lokola chef lokalambani aza te donc mabele soki ozali mabele balobango na droit babengaka bato wana apatride eza lokola bato batambolaka bazanga esika soki ozangi esika oza na valeur te mabele eza kita bokonzi mabele eza nyonso sikoyo ngai na kosala makambo nyonso nga bongo te il faut bino mpe bosimplike donc soki bolingi ke basue na bino oyo eza mpe yanga ekende liboso balobaka union fe tozala équipe ya foot tozala lokona orchestre mona orchestre bater azaka important moto abongaka bakri important guitariste important première voix, 10e voix, 50e voix, bango de son important. Ce qu'on dit tout ça, il faut tout savoir. Il faut identifier la gêne parce que même dans le Congo, le président Félix Tshisekedi, même le président Obaleka, projet de société là-bas, la jeunesse. Même en Europe, projet de la jeunesse. Parce que moi, j'ai déjà tout fait. Mais yo jeune, vous êtes tellement aux autres ah, dans 3 ans, dans 4 ans, donc vie dans les années, dans Bali, dans ça dans côté, dans le souk mais vous connaissez ah, dans des endroits où on a soin, dans la beauté, dans pas dans moi on a bête dans la dame. Mais yo ne vous allez la calculer à chaque jour. Ce qu'on a la limite de la calculer à chaque jour. Alors il faut identifier d'abord ma jeune Nabiso. Après tout répartir ma tâche. Bino morosa la boye, bino morosa la boye. Non, ça bino loko moko. Bilanga kaka tozana ngo. Bilanga kaka zamba ça le loko moté sans importance. La personne me exemple là. Nathalie monsieur Zokoué à la mona sewana. Omoni mundele akolinga te pamplemousse ekoye pola biso tondimango parce que toza na abondance mais bato bazanga pamplemousse anga akolinga te ekoye na au travail bilanga totongi bandako totongi mwa dispensaire na biso il faut kotia biloko ekoatire bato bazonga. Donc, il y a un moment d'abord, il faut stade à foot et zala. Pour jeune union sur les lois, il y a un minibal. Deuxièmement, le Torobundana, Tocha, cinéma. Moi, télévision, moi, on va faire l'information, moi, il va tirer, bateau union sur ça. Parce que moi, quand on problème à courir, effectivement. Alors, maintenant, problème, bateau sur la télévision, on va poster radio. Et moi, on va même les informations à Kinshasa, vous avez des diffuseurs au monde. Mais sur le dossier télévision, on
bato nyonso bakenda kotala na bango bazotala télévision bato bakoya te na village alors bobanda déjà koraisonne esika batiaka télévision fo ezala ndako moko boye po soki mbula ebeti moye bopola eza te donc bino fo botonga ndako wana bandako totongi na mabele ti mabele yango tosombaki eza ya biso te alors me nasalaka babrike awa alors tokosala four à babrike tokona four à brique tokosala four moko ya brique na ngozi tokosala four à brique na ngozi tobandi kosala yango kuta eza brique ya kitoko eza ya makasi eza bacondition ya malamu koleka oyo esalama na nsima ozoyoka alors c'est comme ça nga naza na baidée naza na baopportunité tokoréaliser baidée mais il faut main d'œuvre ya bato ezala donc bino nde siko main d'œuvre toana besoin ozwa bato ya libanda te toyokani te esi réponse na mituna na yo Jouer na biso na binga lelo neza boye bako beta ndembo en tout cas tu beta bien OK en tout cas tu beta bien vraiment on beta bien en tout cas tu beta bien donc c'est sonité en tout cas tu dis que sonité c'est bon on beta bien tu vas gagner combien tu vas gagner 2 yango bokoko tozongela nde bokoko oyoki koko atikelaki biso luzibu tondo koko kasu atikelaki biso nsamba atikelaki biso bakunda fo tobongisa eske evandi bakoko na biso oyo batikeli biso mabele fo bazala na esika ya kitoko
Il y avait des jours.